Faute ekozala ya nani na makambo oyo ya Rwanda? Faute ekozala ya nani? Makambo oyo naloba to naloba te? Tindika Tindika Télévision, chers internautes, bienvenue dans ce nouveau numéro. Les conseillers indépendants autoproclamés du chef de l'État Nanko, sans ordonnance, sans salaire et sans flatterie. Toujours dans le souci d'accompagner le chef de l'État Mfumali Tonga Fachi, Beton. Chers internautes, information etikali à la une, dominée, voulais-je dire, par l'agression. Goma est raté kotombe, chers internautes. Biso kidiba. Tozoyeba te ke arsenal, machine de guerre ezalaki déjà na Nirangongo. Yango momoni général ya Nord Kivu ya la police atomboki, ayebisi bana mboka Goma déjà ekwei. Et nasepeli à rejoindre Muzee que la guerre sera longue et populaire. Donc, biso kidiba, Fachi Béton, avec beaucoup de respect. Makambo nasi na loba ngo kala. Naza conseiller na yo, indépendant. Olandaka susu tindika tindika te. Ata olandi tindika, est-ce que koko mettre en application te? Makambo tindika lobaka. Nasala ba preuve, yo oyebi, nasala ba preuve, na loba omonaki mon ami. CG Augustin Kabuya, témoin. Nana conseiller na yo, indépendant. Naleki na ba conseiller mosusu. Comme ça kaka officiel. Nasengi musala. Fachi Beton. Naloba makambo oyo to naloba yango te. Nasi nayebisa yo, chef de l'État, avec beaucoup de respect que je vous dois. Zwa ba papa ya Kankokolo. Tosala preuve ya guerre, biso tobunda tina to participer na guerre mondiale pe tozongi. Mingi bayebaka te ba Gambela, ba Ethiopie, ba kombo ebele ebele ezala kuna na Kasavubu. Eza ba pays to ba ville conquise par ba FRDC, la force publique jadis. Bakei pe bazongi. Tobunda na ba Allemand. Biso, nous avons l'expertise, chef de l'État. Nayebisaki yo à travers mes émissions. Na kanko kolotala ba mama na ba guerrier, tcha bango na est. Base logistique wana na Kinshasa esalaka nini? Na kanko kolo wana. Longola ba papa na biso wana, bayebi musala, tina bango na est. Yango bomoni général ya la police asilaki mayele, a motivé ba policier, ayebisi bango bon, awa armée toza mingi te, sikoyo toza obligé ko secourir FRDC. Simba mandoki, simba machette, oyo ekoya ya la guerre ekomi populaire. Voilà! Rwanda balingaka yo te Fachi, ndenge eza wana Kagame akoma ko regretter. Kagame a regrettaka nini? Kagame akoma ko regretter na agression asalaki, il ne fallait pas batia Congolais na tête ya makambo wana. Po a evitaki agression ekomaki rébellion. En réalité ezalaki agression. Po na Kagame akoma ko regretter, fallait atiaka Bugera to Bizimakara président. Nde lelo bakanga Congo mobimba. Muzee abalukelaka ye. Donc souci ya Kagame ti lelo yango wana pourquoi andimaki Muzee azala président. Donc regret na ye ya chaque jour yango wana. Alors Fachi Beton kobengaka ye lisusu partenaire te, alingaka biso te. Talaka baza 15%, mais baza ko dominer Rwanda mobimba, donc baza dominer 85% ya ba Hutu. Chef de l'État Kagame ayebi ke tôt ou tard Bahutu bakozonga na pouvoir, bakokende wapi? C'est ça la crainte de Kagame, la peur de Kagame. Place bakokimela eza na RDC, na Nord Kivu, na Sud Kivu. Et puis mabele eza bien mpona bilanga, toza mpe na matiti ya bien oyo bangombe soki balie bakomaka minene. Donc mpo na bango paradis yango wana, bakokende nulle part. Comme ezali boye, on doit se préparer. Comment un grand pays comme la RDC, pays nation, tokomaka bato ya riposte, tozelaka Rwanda attaqué to riposte? On doit se préparer. Qui veut la paix prépare la guerre. Chef de l'État, baémission ebele nasala, aloba makambo oyo rwandais, bato balingaka yango te. Décision ezoya na suka na nsima na makambo ya politique, hein? On anticipe. Parce que mieux vaut prévenir que guérir. La prévention coûte moins cher, mais la guérison coûte cher, ou les traitements, les remèdes, tout ça. Et ça va coûter cher. Mais prévention, ça va coûter moins cher. Chef de l'État, ce qui est là, Goma etombaki, okokolala te. Soki lelo Goma etombaki, Goma ke etombe na maboko ya Barwandais, chef de l'État, bukola bwanseka, okolia te. Biso tu oyo, donc minzoto ekomi belabela, tobeli, tongai toloba nini? Chef de l'État Fatshi Béton, s'il vous plaît, s'il vous plaît, eza na badécision mosusu esengaka baréflexion, mais badécision relative na intégrité territoriale, kokanisaka kutu te. O mur, mur, o base, base. Soki Goma etombaki lelo oyo, conséquence elingi kozala nini? Boyoka nanu a général de la komoni nani. Attendez, excusez-moi, attendez, ouais, Abavanang, voilà, général Abavanang ya la police ya Nord Kivu. Soki olandi maloba ya général, ozomona ke général asamoni ke Goma etombe déjà. Sikoyo général asuki, alobi bo bafwa bafwa, basala basala, donc baya kokuta biso nyonso bibembe, basilisa biso, après bazwi Goma. Tala, c'est-à-dire général amoni ke tolali déjà, Goma tombé. Mais pourquoi depuis tout ce temps kuna nga naloba kutu nalemba, nasala baémission ebele sur ça, mpo Kagame akotika Congo tranquille te. Ayebi ke Bahutu tôt ou tard bakozonga na pouvoir. Bango bakokende wapi? Bakoya wapi? Alors faut kozwa baprécaution bien avant. Baréfugiés wana azozela, azoyamba bango, atia wana bahotel de luxe wana, eza mpo bachange bango moral. Lobi lobi bakoma bajihadiste, bakɔta na front, bakoma basoda, toujours na idée aya koconquérir Congo. Boyoka nanu général Pavanang ndenge alobaki nanu déjà. Mpo na nga ezalaki déjà chute ya Goma. Regardez. Vous dire, moi en tant que combattant, que guerre ekoma populaire na population ya biso mpe kota ya bitumba wana, tokotika te ke bato yango bamona ngango ezali mibali koleka biso, so tozali basi. Chaque fois bakotaka na ville oyo, je crois que nous allons mourir là-bas. Tokali malamu, yebisa mwana na yo ya mokolo, yebisa mwasi na yo asimba machette, asimba eloko moko ya kokobama mpe motu. Tokani guerre wana ekoma populaire, komsaka koma biso banso kotila. Yebisa ndeko ya mobali, yebisa motu nyonso asimba lichette, asimba eloko bakokoboma moto, guerre ekoma populaire. Tokani voilà, nakozwa bino temps mingi te, kokende kotenir balieu. Commandant, donner des armes aux policiers, batala na manduki. Kalisimbi, Goma, batala na manduki. Bosaisir ville, bosekirize bato malamu na courage. Kobanga te, nungunungu ezalaka okomi koyoka, bakomi awa pembeni, bakomi awa pembeni, mpo na kobangisa okomi kobanga. C'est vrai, population ya biso komona bati babisaka, bakomi kokende, nyonso wana epesaka mwa panique. Bolongola panique, tokani? Bolongola panique na mito, banda kokenda lukula ndembo. Zali à l'aise, munduki aza na maboko, tokobunda bien ti na suka. Tokani malamu? Bitumba Goma populaire, waboma population mobimba comme ça ba occuper Goma. Tokani? Terminé. J'ai mis état-major po totala ba eza manduki dans l'organisation. P3. Motala j'ai mis bakende na état-major oyo baza manduki oke bapesa bango massage oyo baza manduki te mpe kati ya koarme bango. Direction supérieure ya Bongo. Ok? Moi je parle déjà là-bas supérieur ya Bongo, na supérieur ya Bongo. Voilà, chers internautes, boyoki ndenge papa général alobaki. Et pourtant pe FRDC, félicitations pe na commandant oyo azalaki na première position. Basalaki ba Rwandais G. Basali lokola bakimi, baubi. Et pourtant FRDC azalaki na ngomba mosusu, baencerclaki bango. Bakimi, batiki bango, bakoti, bakoti, ale. Basali bango, bazwi bango en tenaille, comme on dit. Nde basasi bango. Nayebisi bino matanga eza na Rwanda. Nayebisi bino matanga eza na Rwanda. Bakima boye moto, bakima boye moto, bazonga kote bautaki moto, baprogresse moto, donc kosasa. Voilà. Bongo soki esimbaki te, engo koma négociation en position ya faiblesse. Botala après événement ndenge FARDC babinaki mutuashi, ndenge basepelaki mpo na conquête, ndenge ba récupérer ba base oyo ya ba Rwandais oyo toyebaka te, tovandaka na bango déjà. Donc basi bavanda na bango na Congo na ba armes lourdes, ba armes sophistiquées appuyées par l'armée rwandaise. Regardez. Nalobi boye, mabele bakoko ekotikala ya bakoko. Mokonzi na biso Aigle, tokosenga regiment na yo. Depuis na banda kobunda, nakutani na mokonzi oyo ya coach ya bakoti oyo azokote bitumba koleka bakoti tu. Nasengi na Nzambe asunga yo nzela tu okokende rouge wana etonda regiment na yo epema okonda nanu na place ya bien. Nalobi boye 8 4 34 10 yo colonel Lwamba, yo nde fimbo na fimbo chicote, obeti mutusi fimbo na fimbo chicote. Mpona grâce na yo tozwi chanjo, mpona grâce na yo tozwi runyonyi. Yango wana nalobi boye, kende olata rouge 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 na suki wana lupe rouge olata osenga bokulaka ya 4 10 okende kotema yo mpe lata rouge. Après victoire ya FARDC na ba armes na ba munitions, donc ba matériel nyonso na ba tenue oyo ezali lokola preuve ke armée rwandaise nde aza na nsima, nde bakuti kosala réunion conseil na ye moko Mfuma Ditunga Fatshi Beton. Boyoka ba décision oyo ekwei. Regarde. Militaires retrouvés sur place, les images détenues par nos forces armées, ainsi que les témoignages recueillis auprès de nos populations, démontrent à suffisance que le M23 est soutenu par l'armée rwandaise. Cette attitude récidiviste vise clairement à torpiller nos efforts de pacification engagés dans le cadre du processus de Nairobi. En conséquence, le Conseil supérieur de la défense tire les conclusions ci-après. 1. Le M23 est considéré comme un mouvement terroriste. Il sera désormais traité comme tel et de ce fait, il est exclu du processus des discussions de Nairobi. 2. Une mise en garde est faite au gouvernement rwandais dont l'attitude est de nature à perturber le processus de paix qui arrive pratiquement à son terme avec les discussions de Nairobi où tous les groupes armés, à l'exception du M23, se sont engagés sur la voie de la paix. 3. Comme mesure conservatoire, il a été décidé la suspension immédiate des vols de la compagnie d'aviation rwandaire à destination de la République démocratique du Congo. 4. Il a été également décidé de la convocation de l'ambassadeur du Rwanda accrédité en République démocratique du Congo pour lui notifier la désapprobation totale du gouvernement congolais. Voilà, na rappelé bino donc ba décision oyo ekwei. Donc décision finale ya Conseil supérieur de la défense. Donc décision ekwei, M23 désormais baza sikoyo considéré comme ba terroriste. Donc bako traiter bango comme tel. Bon, liboso bazalaki na ba rebelle, bakomi sikoyo ba terroriste. Wana décision ekwei na Conseil supérieur ya défense. 2. Bapesi mise en garde na Rwanda. Nga kutu namonaki fallait bapesa mise en garde na Rwanda te. Faut ko attaquer bango mbala moko déjà. Po eza riposte. Mutu abandaka nde aza na faute, nga na riposte. Légitime, hein? Défense. Donc, deuxième point, mise en garde, bapesi na Rwanda. Troisième point, ezali suspension immédiate ya ba vol rwandais. Wana kutu toloba, toloba, tolemba. Toloba, tolemba. Balobaki avion wana eyaka na ba minduki, eyaka na ba soda rwandais, baya ko infiltraka biso. Toloba, tolemba. Donc enfin ba suspendre ba vol ya rwandais. Donc ba rwandais bayaka na avion bosuki. Quatrième point, ba convoquer Monsieur Vicente Karega. Donc Vincent Karega, on a dit ambassadeur impoli ya Rwanda. Monsieur Karega ba convoquer ye, mais nga nalingi, ngai nalingi ou ba Congolais so balingi après convocation ezala allez vutuka expulsion. Donc personne en non grata do azonga na Rwanda pona kolakisa ke toa na kanda biso na bango tikita tikita tata. Tolingi tozonga nsima te. Fatshi Beton, s'il vous plaît. Biso bato toza na kati ya terrain. S'il vous plaît. Bato balingi na bango ba négociation te. Bato balingi na bango susu te, oh homologue, oh partenaire. Balingi yango te. Balingi yango te. Et toujours par rapport à makambo oyo, je vous dis Patrick Muyaya. Na général ya la police Abavanang esimbi te. Bandeko baressortissant ya Nord Kivu bafashe mabe contre Patrick Muyaya. Comment Patrick Muyaya azala contre général? Balobi te bango babalaka biso chaque jour. Tika guerre yango ekoma populaire, topapana kaka. Patrick Muyaya azala baressortissant ya Nord Kivu bafashe mabe mpe bapesi ye mise en garde. Babi soki bayoki kaka ke général Apavanang azwi yo suspension, oyo barapele na Kinshasa, ekokoma bitumba sikoyo bana ya Nord Kivu contre Muyaya. Donc Goma oyo bozoyoka, Goma erisqué. Yango boleki population tout la mwisi kizaka comme d'habitude, bayebi déjà ke banoko bazokota. Mais merci na FARDC, mais tosuka awa te, mpo Kagame akotika te. Idée ya Kagame, fo ye azala président na Rwanda, aza mpe président na RDC. Fatshi Béton, tia babatterie en marche, makambo ebandi, ngonga ekoki, tolala te. Après omona kaka fwebele ezongi, babomi lisusu. Eza na kati ya bilan na yo, parce que eza parmi badevoir ya chef de l'État kosécuriser donc intégrité territoriale. Ngai yeyo naya kaka kuna, topesaka baconseil yango sikoyo ya farafara, matière mpe ezovanda chiki mpe yango ezovide. Émission tokoclôturer yango na message nazopesa na IGF. IGF, bokata parti oyo mpenza. IGF, IGF, kende na kanu fungula. IGF Alingeti, landaki Kalungu ya Kini Bopeto. Mbongo ezokɔta kuna na fourrière ya Kalufungula, mituki ezokɔta, ezobima. Kende kolandela, kende kolandela. IGF, kende na Kalufungula na fourrière, bavoiture ezosala boye, bajeep ezosala boye, ekobima ofele te. IGF, kende kolandela, eza mbongo ya leta. Kende, tinda baagent na yo kuna bayeba qu'est-ce qui se passe là-bas na fourrière ya Kalufungula. Kikalungu ezozwa bajeep ya bato oyo ekufa kufa na bawileri wana, bazwaka te, kaka oyo ezotambola, oyo bayebi ke kolo nango kolanda yango mbangu moyena katuku bianza. IGF, kende mbangu, kende mbangu, kende mbangu na Kalufungula, service Bopeto, kende mbangu. Biloko oyo eza kuna, oyo eza oyo ezokota chaque jour, est ce que IGF oza na contrôle nango to te? Na ba OPJ na bango baza kuna, bainsolent. IGF, kende. IGF, kende. Ye moko moto ya Bopeto yango, Bopeto akoki te. Kinshasa solo, kende kaka na Royal, pembe na boulevard na Royal, bokende otala fourrière moko ezalaka na Royal wana. Basolo nyonso boyebi ya mabe eza kuna, tous les solo bokende kotala. Asilisi bafulu te, asali parti politique. Asilisi zandu te, asali parti politique. Me nga parti politique abongo na kokota te. Fo natala nanu oyo obandaki mosala bapesaki yo nanu, assainissement de la ville Chizengu. Ale osali parti politique, nga nakende. Liboma eza na nga. Bakongole bafongola mpe misu, bolandaka makambo na baaventure te. Mpo kuna na stade ya Marti bakobenga nga JB, boketala JB nde ya ofele. Boketala JB. Ye moto ya JB te. Me bafulu atiki, zandu atiki, banda babuka basalaka te. Alors osali parti politique. Bokei mpe. Ngaka mwasi nakei. Sia! Bon week-end. Fatshi Beton, ba conseiller na yo tozali. Makambo toloba yango esalama. Soki déjà ezalaki en application nde bapusana kutu te, nde masolo ansi tobosana. Bon, mbote na bino tout, nalingaka bino trop. Et puis mbote pena ya solo na son excellence Nana Manuanina Kiumba Mfumubuku Mulongeshi wa Kalasa Océan, les professeurs des universités Nabungi.